Bonjour à tout le monde. Et si Kabosalie monologue 3, les chrétiens congolais. Naganza, et si que <laughs> Bosalie Bosa comment touna les yaba chrétiens. Boko tika tranquillité. Oui, torkika l'ikamboyo tranquille lorsque une solution quasi finale est Rosala trouvée. Mais pour le moment, comme on dit, un problème identifié n'est plus un problème. Mais pour la Bissau Formalisme babacrétien ezui tonus mususu esui envergure mususu qui serait vraiment importante au balango parce que to comme le niveau moko congolais yo so ayaka on nasambela ka on gaiboyanga na boye mais to zoko mona vraiment ezacope ça confusion moko terrible nakatia makambu ya relation entre biso. même batu oyo bazana kinchasa

biso baoyo nga mpe naza kretien lokola bandeko ebele bato ya bafua mosusu pe bazali mei balimbisa oyo eza likambo ba ba ya bakretien bato mingi baza koya komwa nzambe okoti na ndako ya motu bofandi na ye bolie bomeli odefi bambongo na ye nyonso wana nakomona yesu yo mpe mokambi na église ozozwa bambongo abato oza koseleve na bambongo a bato Vous parlez de l'élévation, Osu bamba mamba bonza, y a o ya a y a kinguani, y a y a maman. Voyez, badim bani ni ezama bête. Tous au tous au personne on prend l'ensemble. Mais bato mususu soki bazu bamba ngwana. Bati na ma benga bango balobi ke nzambe a élevé ngaï. Dieu ne lève pas comme ça. Abraham azalagi na bata bana bame naï. Abraham Abraham plutôt, azaliko vivre na bango ya a bato mususu te. lelevatio ya brame ezalaki na bantaba na ngai te ezalaki na bantaba ya moto mosusu te me ezalaki na mayele oyo asalaki na bantaba ndambo nzambe apesaki ndenge nini amultipliaki yango yangona toza komona konfusio ekoti uh, bato mingi bakomi komelange makambo na nzambe na lwa makambo na nzambe a makambo ya, ya, ya mboka eza kosala confuzio moko Au point que Batmususu euh, bazoko refournir soube forte et bazo nissa que tozana désert manife quoi y alikolo et ça qu'on vraiment race yaba fénéan doué. Omoni mutu a komi fénéa mais doué na ki fénéantisme naï. Nyo soana esa ko sala communauté na biso nana mboka malamote. likambo lika lika na kondima ezali likambo moko personnel premièrement likambo na kondima ezali likambo moko spirituel premierement ezali teke okata mosala toyoki bandeko na badiaspora bakomi loba nzambe asalisa ngai nazwa mosala

nzambe bazalaka na ye na kati ya motema nakanisa tango josef akendaki na égypte ayaaki na églize te mes bayebaki ye mondimi mpoa na komportema na e, e ye epuis oyo ezalaki na kati ya motema na ye azalaki kotambola na nzambe na motema na ye donc couraje ya mosala fo ezala il fou pas okata misala na yo mpo na églize sana pas de sens okoki kosamela nzambe na motema na ndako na yo tii nzambe na mawa na ye akopesa yo ako mpe chance okoka koservire ye lokola bato mosusu dimanche me soki okati mosala na yo to oke okay, na ndako na yo olobi boyi mobali no to mwasi na yo olobi nzambe motu atindi ngai omoni makambo tokomi na yngo toza kobenda bino matoi bis oyo ezali monologe t Nazaro vous s'adresser à Basile Nzambi. basala Nzambi, Bele. Bazali, tu compares sa na Pasteur, Evan va Pasteur Onésime Koubenai, tu compares sa na et Pasteur Nyoso. Les salamusala. prophète, bas évangéliste pe Basali, l'okola évangéliste Kelani. Ba ton Mboka, tu oses attaquer Binote? Mais tu oses nzambe ezali likambo ya motema ya misala me mutu esengeli asunga fami na ye fami na yo ifo elia mama na yo ifo kokipe ye bandeko na yo ifo batanga klase makamu nyonso ya malamu esengeli emonana na kati ya libota na yo ce important e nyonso wana tokokoma na kosambwela epuis bachanteur chretien boza bavedete te soki bokomi ke consert eza na 22 he yo kobanda na minui 30 otelemi libanda ozotuna bato baza boni na kati ce pas serieux bobengami mpona kopanza bonne nouvelle oyo babengi na anglais gaspor ma soki bokomi ke consert ilfo lata bilama ngelingeli ifo suki so so na yo ezala ya kongenga soki ndenge nini ce bien ifo ezala kitoko ifo bima malamu meis tout exce bamokili baloba bino bolingi koloba ka oyo nzambe aloba ma ngai nayebisi bino bamokili baloba toutexce nuit mpo nzambe alobi mpeke torespekte bandeko oyo toza kovivre na bango na société donc monologe tr yango bakretien bobenda na matoi bino na bino botika kolata yezu masiya lokola scafandre cetàdire protection moko externe meis azala plutt interne bato bakosentir que bino bachrétien bozomarche bien mai soki bozoya na bandaku ya bato oh no tofuka mwama moke tosala mwa moke oyebi na yo kovivre en société te mosala no kofinga bato songisongi elekayo pasteur mobimba songi songi combo batou na non a légèreté où est le sérieux où est le sérieux où est le sérieux alors euh, bah chrétien binopé bilanda landa o ebike o atele télé marginale na yo imposteur o ya landa ku ya papa olivier so, oh c'est un imposteur mais pour la nini o kenda kaka kuna Oke okay, nagako sala nini, soko ben e palangaye imposteur, imposteur. Voilà, donc, euh, eza hypocrisie, o e koti marka si ponagou englobe, ba temnion sorot lobi na monologue 3. Hypocrisie, eza li marka si e koti na katikat biso, e koti na mikoua, e salike chrétien, azasus na respecte par rapport yaba o e balobi, ba, azali na foi, chrétien o azaki, Euh, selon liloba oyo bango batangaka ba, balumière me akomi molili kretien oyo efalaki ateya yebakomi kolakisa ye kretien kolak, eh, akomi moto na canana pasi mingi vraiman tosuki wana toza kozela bamesage na bino bokomela biso na email na biso olivier bolia arobas yao pot com tokosepela mingi bateme oyo bolingi kosolola pe bisope to solo langu la merci mingi na bande konyo so valandi biso na bi merci pe na batonyo so a partir ya Kinshasa a partir ya, ya bamboka ya poto vraiment to sukiwana. et to vraiment na batonyo so vraiment to benana matoi.